Bonjour. Je juste répondre à frère Patrice. Pour la vidéo, il y a hypocrisie. Oyo alingi a humilié frère Mike Kalambay. Vidéo na ya moté mabe. Oyo souci nango ezaki a cassé carrière. Il y a bien aimé Mike Kalambay. Le couteau na frère Patrice. Frère Patrice, yo nan faut banana ko se repentir. Yo ba série ozemba ongebe série otika. Soukebe lokola trio ba Jesse. Yo zalo bake oebi kaka louer l'Éternel, exalter l'Éternel, adorer l'Éternel. Oebi jamais fait des concerts pour l'Éternel. Mais les lots, okoma kozo caché, ba obengo une église na campagne aux ambongo, okoma bete ba concert. Alors mais au se repentate pour olo bake atandi bota na bana nzambeke. Non, ezaki ba excès des ailes. Ngai ndiko na bino nazaki na koyeba te. C'est normal to kota ba studio to futa ba mbongo futo teka ba cassette tout. O se repentate. Moni Bible lobi soki ndeko na asumuki kende komona ye. Kende komona ye sola na ye. Soki deuxième fois eke ayokite ozum de comme sous le témoin oke komona ye bosololi. Yo etant ke mukolo avant le ka osala vidéo Paul ba ke frère Patrice, Paul ba ke Mike Kalambay. Pour boya moi si na yo ben ça ben invité sala o sala eza hypocrisie ya pambozo sala na parce que encore que mon là sans que passer que tu na internet frère Aimé Kan ya motema job a sala divorce olobela ngota frère José Nzita frère Matou Samuel olobela bangota pourquoi ya Mike Kalambay yo fausser en vidéo pasteur Mukuna oza ko pasteur olobela ngota Léopold Mutombo, le chandelier na 7e ministère, Amen, a divorcé. Olobela ngota. Alors, Mike Kalambay a bien aimé qu'il fallait li bota na bana nzambe, bosunga bango na difficulté au bango bazui. Et que, kosolana bango, soki, yé to mama Peniel, moko aza na posa muninga, a fourni be fort, ya ozo mwasi na ye, to mwasa fourni be fort, ya kokipe mobile na ye. Divorce, ezali biblique na cas adultère mais ce qui frère Mike a monté ko limbisa mwasi na ye pour publier qui na ba réseaux sociaux a ko limbisa yo ko batsoni ta limbisa mai na ye Mercedes na ye bazonga na bango soki pe Mike a solo ki akoya ki ali ki pota mupanzi hein et que faire ala bolingo mobile na ye a ko limbisa mobile na ye ayo ka batsoni te alimbisa ye alors église quand le Christ tout salande est fort que likam oyo ekoisa muninga maekite mettons yo frère Patrice oza kosala ba image ba vidéo na ba intention moko pona kokitsa c'est pas bien omoni c'est pas bien parce que frère Mike Kalambay azana na do jeune osala na te to bo pikiniki mpifo konzo na nzoto ya lina yana catégorie mibali misusu o basi ndo balinga bango eza pe na catégorie mibali misusu o bango ndo balinga nde basi alors Mike boyebi catégorie na été donc ceux qui azwa ba tentation ataba 3 4 5 fois 6 ou 10 fois akoyi mbala mort to mibale to ki jamais ko bossa be fort o asala ke poko ya te pe jusque là kaka yena moi sini ba bi preuve que bazala ba preuve que frère Mike akoya ki ou pas alors yo ya Patrice ozayi mutu moko soit ke mona ndeko na yo cela na en privé ceux qui osali ba effort et belé au moins kinda zokate au ça la vidéo na intention toujours que peut-être que frère ayo ka mo sonyata et après azora na rai mais yo ça la vidéo juste pour que frère a senti mabe ba ina e onde koko etoko ya kakati yo kasi ba pasteur ba niza ba frère en Christ za yumo ba ko ya te toko ya kaka donc yesu mo lobike oyanga ba ko yambala sambo mais ba hotelema sabango donc ko ezalaka nango donc histoire Mike Kalambay faut pas to komisango ke to pesango to pesa diable accès que moi la mai banini a de l'effondrer c'est pas bon donc on a soutenu frère Mike pe na olobane le conseil le la jeune le la soki akolimisa moi sinae pour na erreur ya publier na ba réseaux sociaux alimbisa ye alanda batute alimsa azo Mercedes nae adonwa nango soki pe mama Peniel
la preuve que Mike Kalamba et mobile nae allait qui porte mupanzi. Oh, ce qu'on a bolingo nae, allez mbisae. Mais ce qui peut monde qui a colim sa tête, Mike a colim sa été. Bible le dit que na cas ya adultère, divorce ça permis. Alors, biso to obtenir divorce c'était, mais Bible paix et le dit que divorce ou divorcer mutu. Na cas adultère, ce monde qui a colim sa tête. Bon divorcer, au le beau malin. Ba divorcer, ceux qui ba bon malin te, que ce ba ko bon malin. Ba divorcer, mais ceux qui ba ko colim ça, ba so ba ko linga lisusu, ba pe ça na chance. Mais kamba don na chéri na o. Ya Patrice wa mutama be. Oza mutama be, yo faut se repentir na nous. Comprendre? Yo na oza un serviteur de Dieu mobimba, ole ali aba makasu. Ole a makasu, ole a pesuni bangadia, ole on point. Tu peux la makinzo. Parce que ya frère Mike Kalamba inde comme comme c'est pas bon, tout ce que mutama be. Ala jeune, ba konzo aza nango, ba dérangement o azoka, aza be fort o asala. So ko imbala mo to mi ba yemisa tu. Donc, biso te bato qui ne kozindisa sous bien pour le ministère Koufa. Un bon chanteur, à mon sein solo, au parcours nae, peut-être boy ben mais ba baby frère Mike, ba baby ndegen abandi. Ba frère Patrice Bino, le bozi ba mbongo, le bozi ba position, na ma ba ba kela bino na ndinga hypocrisie bo salama solo. Dans la problème te, jamais encore le papa y a infirmité na yo, mais au moins les appels moko ya belema o ça qui ba kela o mawa. Plus basuki, plus moi système et ça là que bato que le ba vieux là mais ba Mike ba to ba travail ça mawate c'est le travail et aussi la grâce de Dieu. Oui ça là que ba Mike le ba comme iska comme yana. Oh Masire nzambe nanga mosika nazalaki nanya kokaki kotalanga papa ye na fulu na pesanga loboko Pipai ba Prado ba Mercedes kokaki koyete. Hey, Yesu. Yo pesi nga loboko. Yo vandisi nga na mikolo. Yo pesi Kalamba loboko. Yo tomboli ye o. Yo moto pekisama emiso nanga. Tangaka tango nyonso. Yo lendisa motema. Nazwa te natalela yo. Siko mutu ya boy, tout le gouvernement o a embisa biso. Pas côté va nous mozindo ya prière to perdre pour la nini pour la masi soit les kipota balia kakaka pe batele marara ma bende so télémité ce qui alia qui a télémi c'est bon de toi encourager les gars à téléma voilà message na papa frère Patrice faut bon la motema osa aventurier voilà un peu l'eau dans le bas et pas bien le Patrice parce que bah la vie mo bah ça va trop et trop c'est trop.